te calcule pas. Kababi lengina papa chéri. En tout cas, bonjour à tout le monde. Les angamutu nabino toujours Gilmas, maître Jorai, l'homme du ciel, inspecteur Yannet, ancre correcteur, ongaye, analyste bio, nakoma naba combo télémaître. Merci surtout nabino bato bozoa tant bo calcula pena po na kopesa nga combo ba madi wembo. Ba Tarza d'Afrique na bosanite vient nga ozawana na pesio pe bambote. En tout cas merci avec Emmanuel Kalonji mutaka bango penza bakabaka bakabela nga pena ba banze ba kombo ana. En tout cas lelo naza kolobela nini lukuta o eza na kan ya jibe mpia na muto ayemba banzembo kitoko ba je koko ba 48 heures abemba ba Aminata Sila grâce à toi Germando banzembo ebele ya Janet Bombole pour ne citer que ça. En tout cas, ce total répertoire ya jibe mutako kosa te aza grand chanteur aza na ba evre ndenge alobaka deja ye moko. Sika nini nde ekomi koleka na mouvement na ye, mouvement ya jibe mpia na nini eza koleka kuna. Se eto za koyoka Blanchard Mosaka, depuis eko ezo kende ba 10 ans. Album eko bima ane prochaine, eko bima na décembre, eko bima na je, kala kala te awa. Esu ime nanga deje bimi, meti lelo makambo za ko benda na, ko benda na. Lelo te koyoka ete piratage salemi. Eske za ya solo. Kala mingi tena ane pasi awa bimi sa ki feba ekstra muke ya nani ya Ashur. Eske wane za laki ti teza, to za laki kaka pe nini. Eza laki piratage. Yangone nazo meka ko lobela awa. En tout cas, ba makamyoso naza ko loba sa nangaji ke mwa eza analize oyo. Na monike na lobela na partage. Ba oyo ba ozala na avi na nga tuka mersi. Ope ba zana avi na poe de vi na nga mo nangaite. S'il vous plaît, soki boko komela nga ta boko tinda tanga si ba boko sala komantere na sia video. Eko sala nga pe kitoko. Depuis 2015, si je ne me trompe pas, 2015-2016, je ne te calcule pas na correction. Banzembwana e beta e yokana. Mais bato ba lobaka beta sala 10 ans sans nzembu ba mikosaka po banzembwana e bimaki. Mais e yokana kaka na ndenge moko boye mais kendeki pena musika te. So totali makambu oyo jibe mpya na sala ba nzembo not ba na lunda ba nzembo za ebele. En tout cas surtout album na ye ya TH e sala batu bilengi makasi ba album na ye fait de l'amour. En tout cas masu wa nzembo moko za la kwa kitoko. So totali makambu wana nyoso na makambu jibe za kosala lelo boko mwona ete exact. Et qu'est-ce qui ne faisait l'oko moko boya mounen eza koleka na machine ya BCBG et l'oko moko ya biente et l'oko moko eza koleka sa fena dekle mounen na niveau ya BCBG et l'oko moko fona ebisa batu ya BCBG nani Blanchard Mosaka moutu toko melangaka na eto de temps à temps boko yoka ba boko tanga ba atini la gape ba message na ba makambu awa na ba video Mosaka mingi ayaka na eko defendre bino moko boyebi esika mutu aliela kande esika mutu a defendraka mena ndenge ya logique boko mona ke fai moko eza wana esika nini oyo na bo okay avana zona ko manano kuna swa diza ke jibe azaki na contrat na Simon Music. Simon wana mutu a sala production ba ya ba azaki producteur ya TH na ba nini oyo na fait de l'amour. Soit disant ça qu'il na contrat 10 albums, bah mais sous 10 ans de production, bah 10 ans on peut éléka. Soit que 10 albums, j'ai besoin d'une capacité ni mieux que ça l'album. Azan ambongo ebele, après ça la batu bambongo, basa la balbom. Pourquoi y a zo ko kalbom na un mon côté. Soit qui peut azan a difficulté au ça l'album. Pourquoi ko pe satana ni. Bah musicien est à catch, t'as pas mis ça, bah mis ça la banzembo moko. On a ko pe satana chaleur, plaisir na nini na BCBG. Il y a quelque chose de louche. Ce qui est Banono Fuji Bazako Bima, Barrio, Mignon Abraham, Bazako Longa, c'est parce que Nanyo, Shining, c'est parce qu'il y a quelque chose de louche. Comment expliquer que Moutou avant un orchestre pendant 15 ans, 17 ans, album, attends, c'est un moko exacte. Kaka Banini, Banini, Bavoko.
Nini ndeza kusala ke jibe amekata kupesa mtu na nzembu kaka nzembu yemba ta nzembu pongai bakanginga pona tangusu pona balbome pona ba kontraut na sinyakala petina nga kasidumisa ta nzembu pourquoi jibe asala ka makambu wana ki jibe azo kupende ke makambu eze ese shanja makambu aki wenge wana esila ezala kaisusu te Mutkote mupanzi adversaire n'est pas encore au pena adversaire n'est jamais casé. Wera son. Wera zako évolue bien. Wera après deux albums misaka album. Tokoyoka banze mumi balé misa tunakati ko kanga penda. Alors album ozala ki nini 7 jours de la semaine. Zengaluke tozala ki wana tozaki na banande banze mbwe belé ba tradition belé belé zala ki wana. Ayena nini formidable. Tozoyoka banze mbo. Je passe à toi. Banzembo kokoko tozana banzembo ba, ba générique na nyose kanga wena sona za ko vive naye eloko jibe fo comprendre wa onde message a jibe soki alinge okoma na déclin penza te mutu nyose za na ba evre ezaka kayete ne mutaza kote ba evre ko fiolo mideza mukolo ba evre me za ko bimisa kaka banzembo mukolo evre ko fiolo mide za ko bimisa banzembo chaque jour ba evre pe za ko bima kaka Jibe soit disant mukolo evre et loko evre na marché exacté evre na marché exacté ça fait 10 ans soki lelo jibe abimisi nzembo ekoyoka na isusu te tellement que batu oyo bazai ko soutenir ye na ndenge ya kosomba na ndenge ya kosomba ka banzembo batu wana bakomi soki eza 10 ans bazai na ba 40 bakomi wapi lelo bazoke ne ba papa bazo préparer âge à retraite jeunesse ya sika bota la façon sika were sika za kozwa makambo Jeunesse ya sika wera zako shanje. Azako shanje chemise na ya maison mère chaque jour. So, après ba 4-5 batu ya sika bazo koma. Bazo kota. Parce que ezana ba jeune oyo bazana posa ya ba actualité ya sika. Ba makambo ya sika. Nyango bimisa ki ba blok kadena. Ba biloko ya sika. Azo bimisa je passe ya to Angel Ombolo. Ba nzembo oyo zako beta mapena na système ya sika. Barumba ya sika oyo totakolo barumba oyo revise. Kokoko oyo nani ya... Yana nyoyo, yani kodem, banzembo ya sika, banzembo ya ngwana, machine ya vote, banzembo ya ngwana, banzembo, ba evre. Sika jibe kotoka, ngana kubimisa ane prochaine, yangozo kende 10 ans. Nini nde esila kate, nini ndeza kolekana kati ya machine ya BCBG. BCBG esili doke komi nango kombo, sika batu oye balobaka BCBG, bazako lusolo lanano makombo ya BCBG. Bango pe bazoko mamibange, BCBG koya kosuka neti bana oki. E komi nango deja bana oki. Soki tomoni totali penda bana oki kutu bazana avas po baza babundisa kapona kubimisa albome. Ata nzembu. Mejibe abimisa ki nzembu. Correction za laki rumba. Correction. Jenete kalkil pa za laki sebeni. Merci e kendeki e pa ite. Jibe deja se a sentir. Dekle na ye. A yebi deja dekle na ye sike zali. Biso batu tolinga ka sika jibe. Biso batu tolinga ka penda bon miziki. Toza komona dekle kote kuna tomoni kete banani bafaso ba jeno bazako ya. Ba bina file, ba materazi, ba soki nani ba fabilis, ba inospi faso ba simbi makambu. Ekomi pasi po ba mikolo sika ba umela kubimisa album, ba bimisa sumitu, ekomi pasi. Antuka jibe, eloko toko senga na yo, soki olingi obimisa, obima pena. Il faut qu'on revoie ba calcul pour na lelo batunyoso o ba zoyemba ba za ko survivre lelo ezala ba fali ba fere ba héritier bazana ba nzembo bazana ba evre yo olobi oza mutya ba evre ti ape evre na marché to ko se mesurer na batunisusu mesure toi net viens na sala ka wera sone ye oza la génération nini akoyela yo en tout cas epe ayo kanaka mesika yo Depuis je ne te calcule pas na correction au comment mutu ba concert et kaka concert pas loco kala mingi toti ko bima okene soki wapi ko beta concert na jet privé kaka na lopango concert abunike kaka mukono nino ko okozala capable ko bima libanda neti wera soni titile lozo kene ba zenith azoke ne ba zenith en azako se fatigué te toujours là bien que azoko la mais toujours présent mais jibeska au limwe Ozo ko vivre sima mupepe, sima ya kombo ya nini ya mezome.
eloko bato baza ko sepela te nango sika vie JB BCBG boko maneti bato ya bana okete bola muka bola kisake boza pe na place na musique ya Congo po deja e komika ka JB BCBG peso ki bo tie BCBG mutakoye bate BCBG azanani e komika ka bana basho babina kaliboso na JB na bakosel suka mais every ezali susute wana nena zalaki nango koloba soki ezana lika mususa ko ya kobakisa ponga naza ko mona déclarer BCBG boy mezo mer bazako tenir bazako défendre couleur na bango BCBG comme net ba Marie Paul e comme bango ka baba Adolf ba comme nenge moko mais mutu oyo kaka za ko pesa Valérie ya Wengele lo etikali kaka Weranson en tout cas on est ensemble wana nena ngaka na bakisa oyo ba oyo nga en tout cas bo commenter kaka mais sinon prochainement à la prochaine.